Nzambe na biso aza mokonzi, ape biso ntango ya kopartager bilei na biso elendisaka biso. Ngai mama na bino na ye na kimia na esengo nyonso kotombola nkombo ya mokonzi na biso Nkolo Masiya Yesu, oyo azali mokonzi mobateli na biso ntango nyonso. Tika pambola biso mokolo na mokolo. Na ye topartage na Matthieu 6. Matthieu 6, 33 elobi na biso nini, papa, bapapa, mama, mama? Nalingaka toujours kopartage sur la Bible, po yango nde mokanda na Nzambe ekoloba na biso makambo, mpe tokolanda mpe tokosalela yango. Natangi na nkombo na Yesu. Matthieu 6, 33: Bolukaka liboso kokoma bato ya bokonzi na ye mpe kosala makambo ye alingaka, bongo ye akopesa bino biloko mosusu nyonso. Babi liboso toluka bokonzi ya likolo, mais lelo bato bakoma koluka bokonzi ya se. Na se ozwa, ozala na bomengo mpo ete okoka kozala na moyen, okoka kozala na moyen. Nkolo Yesu, Nkolo Yesu mokonzi na biso, azali mokonzi mobateli na biso, azali nyonso na biso. Abi toluka liboso bokonzi ya likolo, toluka yango. Kasi lelo ekoma mpasi, bato balingi na se ya sa mokili ya bamona ye, ye aza gang, ye aza na mbongo, ye aza na mituka, ye moto atonga bandako. Baninga na nga, bokende yango wapi? Nulle part. Nkolo Yesu abi toluka bokonzi ya likolo. Ya likolo eza bokonzi ya seko, oyo ya libela. Na mokolo wana tokozala ndenge nini? Bolingi bisengo ya mokili, biloko ya mokili, okokende yango wapi? Nani oyo akufa amema biloko? Nani ezala oza na bomengo ya ndenge nini, oza na bakamion ya ndenge nini, oza na bandako ya ndenge nini, ezali vanité de vanité. Nalobaka yango mbala ebele, mais bokonzi ya likolo ezali kimia. Nakozala na mpasi lelo, nasambeli Nzambe na nga, Nzambe na nga koyanola ngai, Nzambe na nga kosala mpe akobikisa ngai. Natambola nde na kobanga Nzambe na nga. Kasi yo, bokonzi ya mokili oyo, okende yango wapi? Motuka soki ekei, osali accident, epanzani nyonso, ebebi. Soki oza na mbongo, okosomba mosusu, soki te, eza pamba. Kasi na bokonzi ya likolo te. Balingami na ngai, bososola na babi toluka bokonzi ya likolo, bokonzi ya se te, ezali pamba. Baoyo balandaka bokonzi ya se basuka wapi? Basuka zero. Basimba bakisi, basimba biloko nyonso. Lelo oyo, ntango mosusu nani akufi te, biloko nyonso kao. Ntango mosusu mpe akufi, na nsima na ye biloko nyonso ebebi, mpo ezalaki bisengo ya mokili. Yango wana tozali koteya liloba na Nzambe. Tia totanga nano na mokanda ya Luc 7, 15, 16 elobi na biso nini? Luc, totangi na Luc 7, 15. Alleluya. Luc 7, 15, tobayi na 15, elobi na biso: moto oyo akufaki afandi mpe abandi koloba. Bongo Yesu alobi na mama na ye: "Kamata mwana na yo." Bato nyonso babangi, bakumisi Nzambe, balobi: "Profete monene abimi na kati na biso, mpe lisusu Nzambe aye kosalisa bato na ye." Omoni royaume ya likolo, yango wana ota koloba moto oyo akufaki afandi mpe abandi koloba. Moto akufaki, donc alamuki, afandi mpe abandi koloba. Bongo Yesu alobi na mama na ye: "Kamata mwana na yo." Boyebi lisolo wana. Yango ezolakisa bokonzi ya likolo. Omoni misala ya bokonzi ya likolo, bokonzi ya likolo. Yango wana to mama wana azalaki mosambeli, mama azalaki motema malamu, azalaki kobanga Nzambe na ye. Makambo ya mokili ezala kolobela eloko moko te, makambo ya mokili ezala kolobela eloko moko te. Mwana akufaki, kasi tala Nkolo Yesu aye, abikisi ye, alobi: "Mama, kamata mwana na yo." Na 16 bayi bato nyonso babangi, bakumisi Nzambe. Mais lelo tolingi kokumisa Nzambe te. Balobi prophète monene abimi na kati na biso, mpe lisusu Nzambe aye kosalisa bato na ye. Oyoki? Bakumisi prophète monene abimi, balobi Nzambe aye kosalisa bato na ye. Nzambe ye nde mokonzi. Na 17 balobi bongo sango ya Yesu epanzanaki bipai nyonso ti na Judee mobimba na bamboka ya pembeni. Sango ya Yesu epanzanaki. Babi ee prophète monene abimi kuna, tala Nzambe asali makambo na ye. Bandeko na nga balingami na Nkolo, mpo na nini bopesi Nkolo mokongo? Mpo na nini bolingi bisengo ya mokili oyo eza nango na litomba te? Lelo ozwi, lobi ekei. Ke bokonzi ya likolo, tala ba œuvre ya bokonzi ya likolo. Mama mwana akufaki, eza na Biblia, boyebi, akufaki. Mais lokola azalaki na kondima, Yesu ntango aye, atali mowumbu na ye. Yango babi Yesu atikaka bana na ye te. Ntango yo oza na Yesu na yo, ata ndenge nini akotika yo te. Moto akosa yo te, moninga na nga, balingami na Nkolo, moto akosa bino te. Boza persévérer, ata pasi elekeli yo, okoyoka ngo Nzambe akoya kosala. Belela ye, belela ye. Tozoyoka ba témoignage, moto azalaki na pasi, moto azalaki na coma, mais ntango abimi, aye koloba makambo azalaki komona, mpo azalaki na Nzambe kati na ye. Nzambe azalaki kosala kati na ye, azalaki kotambola na kobanga Nzambe. Makambo ya mokili elobelaki eloko te, azalaki na posa makambo ya mokili te. Yango wana ngai namikumisaka te, nalingaka kopesa témoignage na nga moko. Nazalaki mpe nayebi bakolie kolie te, banini banini te, mais nalobi eza na ntina moko te, eza na ntina moko te. Ntango Molimo ayaki, avandi kati na nga, biloko ya mokili namonaki yango pamba, ba perruque namonaki yango pamba, nyonso mpo na nga ezalaki so pamba, oyo ba bijoux ezalaki pamba. Ozomona, mpo eza nango ya litomba te. Tozomona yango, bato ebele okozala nango ebele, chambre etondi biloko, mais mokolo okende epai ya Nzambe, okomema eloko te. Kutu bakolatisa kaka kolatisa pamba. Bandeko, towela bokonzi ya likolo ndenge mokala Nzambe ezoloba. Towela bokonzi ya likolo eleki nyonso. Na etumba ya Satana, Nkolo pesa biso makasi, biso tokotelema na ngwi. Na etumba ya Satana, Nkolo pesa biso makasi, biso tokotelema. Nkolo pesa biso makasi na etumba oyo ya Satana alingi kotikela biso te. Totala nano na Luc 23:43, elobi na biso nini awa? E Nkolo Yesu, Nkolo Yesu, zwa lokumu na kiti na bokonzi ya Papa na loboko ya mobali, esika ovandi, ozali koyoka mowumbu na yo, Papa. 40 elobi, Yesu azongiseli ye: Nalobi na yo ya solo, lelo okozala na nga na mboka ya bisengo. Boyebi yango, bamiyibi wana bakufaka na kulusu na elongo na Nkolo Yesu. Oyo moko atiolaki, mais mosusu wana ayebaki ke Nkolo Yesu aza le roi du roi, le seigneur de seigneur. Nkolo azongiseli yaki, alobi, Yesu azongiseli ye: Nalobi na yo ya solo, lelo okozala na nga na mboka ya bisengo. 44 elobi, ekomi penepene, ekomi penepene ya midi, molili ekwei na mokili mobimba ti na ngonga ya 3 ya pokwa. Haleluya! Balobi ta tokomaki na midi, molili na midi, midi moi makasi, mais molili ekwei na mokili mobimba ti na ngonga ya 3 ya pokwa. Bangonga kitoko yango wana ya kosambela, midi 15 heures, tiaka 3 3. Oh, haleluya! Na etumba ya Satana, Nkolo pesa biso makasi, biso tokotelema na ngwi. Na etumba ya Satana, Nkolo pesa biso makasi, biso tokotelema na mama. Telema, telema, Yesu Kristo lelo azali koya, akoya lelo na etumba ya Satana, biso tokotelema na ngwi. Yes. Tokotelema na ngwi, ata bapasi, ata minyoko, toza kotelema na ngwi. Tozwa nanu Esaïe 1:18 elobi nini? Esaïe 1:18 elobi nini? Bana na Nzambe balingami na Nkolo, oyo balingi Nkolo Yesu, baza kotambola na kobanga Nzambe na bango. 1:18 elobi nini? Yawe alobi, boya toloba makambo. Soki masumu na bino ezali motane lokola makila, ekokoma pembe mpenza lokola neige. Soki ezali motane lokola ngola, ekokoma kitoko lokola bapwale ya meme. Ndeko na nga, kobanga te, ata masumu no ezali motane ndenge nini, yaka epai ya Nkolo Yesu. Yango totangi na Esaïe 1. Ata ezali mwindu, Nkolo akosukola yango. Nkolo aboyaka moto te. Andimaki kokufela biso na ngomba Gologota. Andimaki bapasi. Basalelaka bino filme, botalaka ndenge Nkolo Yesu amonaki pasi mpo na komema ekulusu ti na ngomba Gologota. Yango wana baningami na Nkolo, boye epai na Nzambe. Kobanga eloko te. Meme obomaka mutu, yaka, confesse toi. Epai ya Nkolo nyonso alimbisaka. Yaka na bosolo nyonso. Nzambe aza malamu. Nzambe aza malamu. Akotikala kozala malamu. Akoboya biso ata mokolo moko te. Akoboya biso ata mokolo moko te. Azali Nzambe ya boboto. Psaume 51, yango wana eza mpona biso, mpona pardon. Psaume 51:10 elobi nini? Toyoka 51:10 elobi na biso nini? 51:10. 51:10 elobi na biso. Psaume 51:10. Yo moto obukaki nga mikuwa, sala ete nayemba lisusu na esengo, nabinela yo esika moko na bato ya bato na yo. Ata osalaki masumu ekomi ndenge nini, yaka kopa ya Nkolo Yesu, senga ye bolimbisi, po ye moto abukaka mikuwa, asalaka nyonso, meme po tozongela nyonso eza Nkolo Yesu. Oza maladi, yaka, akobikisa yo, akopia yo sumu makasi, okoyemba pe okobina esika moko na bana na Nzambe. Bolimbisi, tosengaka bolimbisi na nyonso, tozonga na nzela na ye. Azali Nzambe na biso, achangeaka te, ata masumu no eza motane, Nkolo akolimbisa yo. Oyoki, balingami na Nkolo? Totali Jean 5 elobi na biso nini? Jean 5:8 elobi nini? Jean 5, Jean 5 8, 8 à 9 elobi nini? Yesu alobi na ye, Telema, kamata etoko na yo mpe tambola. Na mbala moko moto ya maladi abiki, akamati etoko na ye mpe abandi kotambola. Makambo yango esalamaki na mokolo ya kopema. Aleluya! Lobiko ezali bobele epai ya Yesu. Soki oye epai ya Yesu, osengi bolimbisi ya mabe na yo, Nkolo akolimbisa yo, akobikisa yo. Ata maladi yango ezalaki ya ndenge nini, Nkolo akobikisa yo. Aleluya! Yaka epai na Nkolo. Balobi awa na 9, mbala moko moto ya maladi abiki, akamati etoko na ye mpe abandi kotambola. Omoni, balobi mbala moko, mpo azalaki na kondima. Boyebi yango mbala mbala likambo oyo. Papa wana azala kokende kovanda mpo azela akwea na mai. Me moto akosa ezalaki te. Me mokolo ezalaki ngonga na ye, nango bapela maningami moko. Ata osambelaka, olelaka butu moi, ezowumela, zala na patience. Mokolo na yo ezali. Papa aza na calendrier mobimba, aza na book mobimba oyo atiaka makambo nyonso. Mokolo ezali, akoba ya yo lelo pasi esili, ya yo lelo esili. Tozozwa yango ah, bamosusu mwana abeli makasi, mais lokola azalaki na kondima na ye, mokolo ngonga ne kobeta, lobiko na ye eye. Alléluia. Balingami na Nkolo, tika tozwa tokenda na Lamentation 3, 23. Elobi na biso nini? Toyoka Lamentation 3, 23. Makambo nini elobi na biso? Totangi na nkombo na Yesu. Ntongo nyonso bolamu na ye ezangaka, ezongaka ya sika. Babi na ntongo nyonso ndenge tolalaka boye, tolamukaka na ntongo nyonso bolamu ya Nzambe ezongaka ya sika. Yawe bolingo na ye ezali monene. Balingami, eloko tobosanaka yango wana. Ntongo nyonso, donc chaque jour, bolamu ya Nzambe ezongaka ya sika. Ya balobi oyo ya lobi tikango ya lobi, ya lelo ya lelo. Yawe bolingo na yo eza monene. Na 24 balobi Yawe azali bomengo na nga, yango wana atiaka motema epai na ye. Yawe aza bomengo na nga, ata pasi ata minyoko. Ata pasi ata liwa, nakobanga eloko te. Ata pasi ata liwa, nakobanga eloko te. Yawe azali mosungi na ngai, nakobanga eloko te. Yawe azali mosungi na ngai, nakobanga eloko te. Ata bafingi ata batongi, nakobanga eloko te. Ata bacoli ata bayini, nakobanga eloko te. Yawe azali mosungi na ngai, nakobanga eloko te. Oh Yahweh, merci Seigneur Jésus. Tozongi sur la Luc 15 20 elobi na biso nini? Totanga na nkombo na Yesu Masiya. Na Luc 15 elobi na biso nini? Oh Yahweh aza bolingo. Luc 15 20. Bongo asimbi nzela mpe azongi epai ya tata na ye. Ntango azalaki nanu mosika, tata na ye amoni ye Mpe ayoki mawa mingi, bongo akei mbango koyamba ye. Boyebi yango, enfant prodige, boyebi yango. Yango balobi Nzambe aboyelaka motu te. Eza ba exemple ya kolanda. Mwana oyo akendaki na ye abi nake na nga papa, ye akasaki ekoki. Mais te. Babi mokolo ayaki, est-ce que papa aboyaki ye? Aboyaki ye te. Babi amoni ye kutu na mosika, atelemi ake koyamba mwana oyo akendaka, oyo asalaki makambo bandeko mosusu basepelaki te. Yango bazopesa biso exemple awa, ata ndenge nini bandeko, tozonga epai ya tata, tozonga epai ya tata. Ye Mokonzi, Ye nde Mobateli na biso, Ye nde Mosungi na biso, balingami na Nkolo. Tozonga epai ya Tata. Soki oza libanda ya papa, eloko eza te. Libanda ya papa eza kufa. Oza na esika kokende kokimela te. Tozonga epai ya papa. Tozonga ata masumu no eza motane ndenge nini basi bayebisi biso. Tozwa na Luc 18:13. Tolanda na lisapo ya mofuti pako. Mofuti pako atikalaki na nsima ya bato nyonso. Mpe amekaki kutu kotala na likolo te, kasi azalaki kobeta tolo mpo na mawa. Alobi, Ee Nzambe, yokela nga mawa, nazali moto ya masumu. Amen, amen. Eh? Mofuti paku atikalaki na nsima ya bato nyonso. Balobi amekaki kutu kotala na likolo te. Na likolo na totalaka Nzambe te. Na likolo. Amekaki kutu kotala na likolo te. Amekaki kutu kotala na likolo te. Kasi azalaki kobeta tolo na mawa. Alobi, Ee Nzambe, yokela nga mawa. Nazali moto ya masumu. Nzambe ayokelaki ye mawa. Molingami, yaka, ata masumu no eza ndenge nini, ata batyolaka ata basekaka yo, yaka. Mpo likambo ekangi bato lelo yango wana. Likambo moto azokoka te kosala likambo, moto azokoka te. Azoba ah, nakende kotubela ndenge nini? Nakende kotubela ndenge nini? Nakotubela nini? Eza soni, eza mawa. Likambo ozobomba pasi yo moko, ozobomba pasi yo moko, ozobomba pasi yo moko, ozomona bomba pasi yo moko, ozobomba pasi yo moko. Ce n'est pas bien, ce n'est pas bien. Yaka nango, yaka na bapasi epai ya Nzambe, yaka na bapasi na yo, koyoka soni te, oza mwana na Nzambe, koyoka soni te, yaka kotubela, ozwa lobiko. Nzambe bayokaka ye soni te. Yaka baningami na Nkolo. Toboya mabe, toboya masumu, toboya mabe. Kokanisa ba erreur ya kala te. Oza condamné te ya kokanisa ba erreur na yo ya kala. Oza condamné te na ba erreur oyo eza passé. Non, baningami. Yango ezongisi bato mingi nsima. Nga nasalaki boye, nga nasalaki boye, azokoka te mpo aluka elongi na Nzambe. Non, monguna aza menteur. Psaume na biso 125 1, Psaume 125 1 elobi na biso nini? Balobi na biso na Psaume 125 na 125 na nkombo na ye: baoyo batiaka mitema epai ya Yawe bazali lokola ngomba ya Sion, yango eninganaka te, epikama libela. Ntango otiaka motema na epai ya Nzambe, eza lokola ngomba ya Sion. Ngomba ya Sion epikama libela, eninganaka te. Balingami na Nkolo na ngai, hein? Toza bana na Nzambe. Oyo aza kati no aleki na nyonso. Toya epai na Nzambe. Kozala condamné te na ba erreur na yo passé. Kozala condamné te na ba erreur wana. Matthieu 11 28. Kozala condamné te, balingami. Kozala condamné te. Matthieu 11, toke na Matthieu 11 28, totangi na nkombo na Yesu. Oh Seigneur Jésus, oza malamu. Boya epai na nga, bino bato, bino nyonso oyo bozali komona pasi mpe bolembi na mikumba. Ngai moto na kosalisa bino mpo bokoka kofanda na kimia. Alleluya, alleluya, praise the Lord, alleluya. Nzambe aza malamu. Babi boya epai na ngai, bino nyonso oyo bozali komona pasi mpe bolembi na mikumba. Ngai moto na kosalisa bino mpo bokoka kofanda kimia. Nzambe alobi ye moko moto akosalisa biso, mosusu azali te. Balingami na Nkolo, basali na Nzambe bazoteya bino, bolingi na bino te. Bazoloba butu moi, lobiko eza kaka pa ya Nzambe, lobiko eza na moto mosusu te. Lobiko epai kaka na nani? Na Nzambe. Ye nde akufelaka biso na ngomba ya Gologota. Toyebi yango bien. Moto mosusu aza te akufela biso, bobele ye moko akufelaka biso. Amonaka mpasi, bahumiliaki ye, bafingaki ye, batiolaki ye, kasi ye amonaki yango pamba mpo azalaki na but. Ayebi ke ngai mpona bikisa bana na ngai. Yango balobi na biso na Psaume 23, balobi na biso nini wana na Psaume 23 6? Psaume 23 6 elobi nini? Ya solo, mikolo nyonso ya bomoi na nga mobimba, otondisaka nga na bolamu mpe boboto na yo. Ti suka ya bomoi na nga, okovandisa nga na ndako na yo. Alleluya. Sikoyo. Toloba susu nini balingami? Nkolo alobaki nyonso. Hein? Psaume 23, 6. Alobi, Mikolo nyonso ya bomoi na ngai, otondisaka ngai na bolamu mpe boboto. Tii suka ya bomoi na ngai, okovandisa ngai na ndako na yo. Nzambe atondisa biso na bolamu. Ndenge alobi, chaque tongo, chaque matin, atondisaka biso na oyo nyonso abongisa mpo ete tozala malamu, na boboto, na bolingo, na kimia. Ayebi ke lelo mokolo ya sika, ale tika napambola bana na nga, tika nasala boye mpo na bana na ngai. Sikoyo yo mutu oza wana ndenge okolamuka na ndako no, il faut oyeba nini okosala. Olamuki na kanda, okiti na mbeto no na kanda, obimi na ndako na kanda, osololi na mwasi no te, osololi na mobali na yo te, osololi na bana na yo te, mpo lobi olalaki na kanda, yebisaka sikoyo lobi na tongo bolamu ya Nzambe okozwa yango? Okozwa te. Mpo Nzambe alingi kanda te, alingi olamuka na kimia na esengo. Ntango ozobima na ntongo, oh madame nakei, oh papa nga mpe nakei, oh bana na nga bokende klasi malamu, boye. Mais yo mama to tata olali na kanda ya mwana na yo, olali na kanda ya mwasi na yo, olali na kanda ya mobali na yo, ale lobi nango mpe ale merci Seigneur Jésus, nga nakei, osambeli, c'est quoi? Nzambe akoyoka yo? Non. Towela bokonzi ya likolo. Towela bokonzi ya likolo. Towela bokonzi ya likolo. Tozomona ngo kaka boye. Na ntango ya Noe ezalaki ndenge nini? Ah, oh Nzambe. Na ntango ya Noe ezalaki kaka boye. Noe azotonga bwatu. Bato bazoseka, bazoseka. Mikolo mbula ebandaki.